Bana o oh, bana na Nzambe, tofungola miso po ete mokili na biso esili kobeba. Batei, Batei bakomi mingi na mokili. Bango nyonso, Bango nyonso se Bible na maboko. Moto Moto na moto afungoli afungoli lingomba mpona koteya koteya se na nkombo na Masiya Yesu. Tokoyeba Tokoyeba bango na misala. Bana na Nzambe, tofungola miso, tokoyeba bango kati na misala. Libota na Nzambe, tofungola miso. Fungola miso, ndeko. Romains chapitre 16, verset 16 à 17. Bokeba na bango, bazomema mobulu, bayei na kotia trouble na mateyo bino bosi bozwa. Botelemela bango, sala keba. Bana o Bana na Nzambe, tofungola miso ete mokili mokili esili kobeba. Batei, Batei bakomi mingi na mokili. Bango Bible na maboko, na banganga basimbi Bible, baza koteya ye te na nkombo na Yesu na biso alonga liwa o. Bayebaka nzete na nzete na mbuma. Attention, peuple de Dieu, tala keba o. Tofungola miso. 1 Jean chapitre 4, premier verset à quatrième verset, elobi: "N'ajoutez pas foi à tout esprit." Keba, prophétie elengisa yo te. Toza na prophétie par l'excellence, c'est la parole de Dieu. Bongola motema. Moto akoki kosakola mpo na yo kokende po to kobala, mais accomplissement, il faut Nzambe andima. Kondima bindimela te, ndeko. Église ekoki kozala fondé likolo ya prophétie te. Église eza fondé likolo ya parole de Dieu. Yesu e Yesu azali na ndambo ya batei oyo bazali Mateya na bango na sainte doctrine baza kodéfendre bien. Satan bimisi banganga o, babatami na nsima ya Bible na maloba, miracle, prophétie, kobala, kobota. Peuple de Dieu, attention baby. Alleluya. Oh, tofungola miso. Yango nazomituna, mateya ya bokonzi na likolo ezalaka lisusu te. Yango nayebisa ndeko moko, nalobi ete ndeko mwasi, kokende église ekoluka mobali te, yo luka moto akela mibali, parce que Nzambe nde apesaka, asalaka yo mwasi okobala. Alobi: "Cherchez premièrement le royaume des cieux." Nyonso, mabala, kobota eyaka nde na nsima. Bato babo koluka premièrement, bazoluka deuxièmement kobala, kobota na misala. Mingi bazwa mbongo, batika, bamemaka mokili na mapeka te, parce que mokili, soki omemi ye mpo ozwi mbongo, omemi mokili, mokili akitaka te, mais ye nde akokitisa yo. Mema nde Yesu po ete ye akotombola na bomoi na seko. Yesu e Yesu azali na ndambo ya batei Ya batei na ye baza kodéfendre doctrine na ye. Satana, banganga kisi basimbi Bible o na nsima ya Bible na maloba elengi lokuta. Libota na Nzambe, bokeba na masakoli ya lokuta e. Bana na Nzambe, kolo tofungola miso. Tala, batei bazali mingi, kasi ya Nzambe bazali moke. Aleluya. Tala malamu na lingomba yo ofandi wana, mateya wana, ndeko, oyo ozali koyoka. Bien-aimé, ekofuta yo nini? Tala, batei Abandi koteya bino kaka: "Bien-aimé, okokende Poto, okobala, okobota." Poto eza lola te. Tala malamu na lingomba yo ofandi wana, mateya wana, ndeko, oyo ozali koyokaka, soki ekofuta yo nini? Bana na Nzambe tofungola miso, attention. Bana na Nzambe tofungola. Mokili esili kobeba. Bana na Nzambe tofungola. Mokili ebebi baninga o. Bana na Nzambe tofungola. Mokili ebebi bien-aimé o. Bana na Nzambe tofungola. Mokili esili kobeba. Bana na Nzambe tofungola. Mokili esili kobeba. Bana na Nzambe tofungola. Babiangami baza mingi, kasi baponami moke. Basakoli na lokuta baye na mokili, bafungoli mangomba. Yesu alobi: "Soyez mes imitateurs." Bango baye na mateya lokuta, baye na bamiracle eza na Bible te. Kotongolaka basi ya bato eza na verset nini? Baye kopekisa bato bolia mbisi te, bolia nyama te. Bango batiki masumu eo, balandi makambo ezanga ntina. Yesu aza na besoin na milimo bakoki kosambela mpo na yo. Ozalaki koka, otamboli, obiki naino te. Molingami, ozalaki aveugle, omoni, obiki naino te. Molingami, nzoto ekozonga mabele, molimo ekokende mpa na Nzambe. Okeba balingami, banganga nkisi basimbi babible, basakoli na lokuta batondi mboka, baye kofungola mangomba. Balingami, kotongolaka basi ya bato, koprier na babougie na bamouchoir, eza na verset nini ye? Mokili na Nzambe ebe. Okeba o, église ebungi nzela. Soki oyambi mosali na Nzambe na ndako, abandi makambo ya baprophétie, kolenga na yango te, bien-aimé o, kobwaka mpe yango te, bien-aimé. Tuna: quelle est la volonté de Dieu? Molingami, soki ya Nzambe ekokisama o, bondela. Soki ya monguna, elongwa. Masakoli na lokuta etondi mboka. Okeba o, okeba. Moto nyonso akomi kaka prophète de la nation, mais Nzambe alobi nini mpo na Kongo? Okeba o, lisakoli malamu nde liloba na Nzambe. Tokeba e. Oh, biso. Tala, batei bazali mingi, kasi ya Nzambe bazali moke. Talama, tala bien lamu, bien-aimé. Attention, ozala fanatique te, zala nde mokristo oyo abika. Ekofuta yo nini? Fungola miso, mokili ebebi.